Canal Congo TV is on a Canal Congo TV. Mbote mingi na balandi ya Canal Congo TV bino banso bozwa katango ya kolanda biso vraiment to remercier bino mingi pambate ba suggestion na bino ba makanisi na bino na tinete na mai matali émission na biso boko benga katango yeso solo émission na biso mo kono malelo to ke musika te to kono ko mbola te pambate tozo la tango to ko sola moli solo mo ketali 100 francs et memengambo 100 francs et memengambo lokola boni pambate isolo to bandaki to lakisa ke bino lolenge kani mai maso malekaki kasi senge to sombiti na makanisi na invité na biso mo kono malelo to kokebe kopesa mbote tata pasteur mbote ma journaliste c'est présenté balandi à Canal Congo TV bayo oza comme na oni ni pe oza la communauté nini ngana benga mina kombo ya pasteur Pembele Ndidi nazo travailler na communauté ya 35e KPC SCC kuna nde nazali pasteur ya église la source de vie. Merci papa ndenge papa pasteur kotani sabiso azana 4e communauté bobino mo boyoki 35e communauté solo bomona ki bilile lekaki ba suggestion na bino biso toza pona kolobela bino ba information oya ko traiter yango pe ko diffuser yango ndenge bino bokolingela yango biso tokosalelaka solo bande ko balandi tokozonga epai wapi mo bianga bina biso azwami pona kotuna ye mituna mitali 100 francs wana eloko leti 100 francs iyo mamoko landa biso na ndako 100 francs na soko pesa yango kutu mwana ya maternel akoboya 100 francs soko bio bima na coin olukela ngo eloko kosombela ngo okozwa te lobo bombo mokie mais 100 francs wana ya monde sali lika 100 francs et memengambo 100 francs oya 100 francs solo tozongi epai tata pasteur epai wapi ya zwami papa pasteur makanisi ebandaki oboni po ozwa likanisi ya 100 francs wana eyaki lolenge nini likanisi ya 100 francs ekomelaki ngai boye ntango namoni mboka na biso lelo eza na ba difficulté ntango namoni difficulté elaki na mboka nga lokola mokambi ya bampate na lingomba namoni kiti tosombela nzambe lopango kasi ntango nazotala baparametre namoni tofela moluka nzambe ye nde patron ya lingomba nakoconsulte nakendaka retraite nake koconsulte nzambe na ngai nde aorientaki ngai ezalaka retraite nasalaka 3 jours nasalaka 3 jours nalakolala na zamba baninga batiaki bilamba na bandako esika tokendika retraite na kimwenja kasi nga natwaki bilamba natiaki mikolo misato wana nazalaki naketa zamba kokila bilei po ekoluka nzambe atalisa ngai ndenge nakoko gere bandimi mpona ye komona kosala badefi ya $100 wana kokimisa bandimi kosala badefi ba $100 ba $200 lokola bato situation eza kuna malmal na ndenge ya malonga te kata nakoti na retraite nalaka na jeune na 3 jours nakati ya jeune wana nzambe nde aye korevele ngai ndenge nakomemela makambo wana nde aye kotia ngai api prospère kende na église banda bamateya sur le travail na banda bamateya sur le travail comme définition principale on azalaki nango le travail c'est l'initiative qui prend un homme pour trouver du pain. Alors l'église est vraiment d'accord na toi qui bakambi ya église na bendaki bango pembeni na biso na bamateya mo sur le travail que tout le monde a se donné na musala na ye mais bakongo balwa ki salu tata ki salu mama tout le monde a s'engagé na biso to banda likambo 100 francs papa na sana mo bazanga mayele papa to aider les deux bonnes pour sommer na nzango elle en 2015 una na retraite kaka ndenge okende ki 3 jours wana libonde le sili
nzambe atali soki banda na 100 francs par moko pe vision katali to ezalaki ndenge ni non vision ezalaki déjà ya kokata te mpona nako continue vision tant tokomi na 2015 nini elekaki kuna na bepa yo ozalaki tant nakenaka na retraite mokolo ya liboso nalalaki na zamba mokolo ya mibale nalali na zamba naza kolia te epuis difficulté ya makasi ezalaki ntango nake kosokola mai nazosokola namoni banzoi na lumwe na mai wana na mai mususu ya mibale na kati ya mai wana mibale namoni tango na bani ko sokola namoni nyoka na mai ya telemisi mutu ato donc atolo banga longwa na mai ngana na leka tango na lekisi nyoka na kimi na ye kote ya ba osala bilanga bilanga balandi ngai pona na tenya dam na evna na vraiment nzoto te na vraiment nzoto te balandi nga balobi kuluna ndoki nga tekana ndoki te za pasteur na retraite ko tukanzambe na monde nyoka na mai na kiminde ye nde na bimaka na silisi retraite na sisa retraite na basapo na mutu nde na bimaka na yaka na vandisi makamna bisibonde nzamba bisinga na bani na 100 francs kasi mwana moka mwasi tishu ayi bisinga pa pasteur est-ce que ozo raisonner bien 100 francs et l'eau la 100 francs et l'eau la 100 ngana pesa 100 francs ngana pesa 500 kasi malheureusement mwana wana kotaka na vision te a pesa ni 100 francs ni 500 francs parce mon église elle a mobilisé amini ça qui a report mon 100 francs et l'eau à mon avis c'est ça maman journaliste à mon avis on s'en faisait l'eau kasi ngana ba calcul na ngana nzambe on la sangai ce qu'on dit 100 francs celle là kaka 100 personnes ce qu'on dit 100 francs on multiplie fois 7 jours et on peut ça 700 ce qu'on multiplie 700 fois 4 semaines et on peut ça 2800 ce qu'on peut dire na mois mobimba sur 100 personnes na pesi alors ba financier ba kotaka na vision wana ba on va y bakisa non chaque dimanche ce qu'on t'a pesi mbongo na ye ba pesi mbongo na ye ba ça les récits donc chaque dimanche 700 na ye so apesi 700 francs na ye parce que ça fatigue dimanche c'est déjà 700 alors ce que pesi 700 ba ça les récits na ye exemple le là Aline Libenge a pesi 700 francs na ye basale les récits na ye donc exemple mi balé lima mbenza basale les récits na ye exemple misatu wamba mukwaka basale les récits na ye bapesi église na d'accord na ngai donc batu nyonso baza ko buda wote pozaki eloko moko muke 100 francs pour enseigner ki bango déjà na enseigner bango sur le travail na enseigner bango ba collecte nyonso na tuna ba collecte ni ba bangisi basala ba collecte na bango na kola na kasabu na somata ba bangisi bazoto mo centre d'ake break kimi na point ya bola mon koto batanda mina bakanda bakoti force break ezokende itiko taki alors ngamba donc makamana so eyela ngai tawo eyeli ngai na monde na no fina exploiter na exploiter ba 100 francs parce na kola et au moins 200 francs pour le mataki en 2015 mais papa kokena musikate 100 francs wana tamba zo pesa ngo rentabilité na mozaki ce pas pesi comme belé ba changer na dollar so ba changer na dollar to ko kotsa na banque to fungula compte na banque na tembe to fungula compte na tembe place ça mon sous mona ba 100 francs moyen bo luka mindondo ezate ba banque ba nini mbatu mususu bazalaki omona azwi yango ko timwa libulu na kata ndabo azo bombela mbongo na ye mususu omona na kolanga damja mususu omona na molangi donc caisse ba caisse moko bozo ba caisse voilà mususu omona zo ba 100 francs ko sala moko mbala moko ba 100 francs okena ngoti na niveau banque ne ba 100 francs dans comment dire belé donc comment dire belé quand ça 100 personnes donc c'est 100 francs ça va chaque jour et puis ma téléphone tout autour de ma camboua alors tant que tout le monde est pour me payer bazo changer ba finance ba no zwango bazo le changer ngo bazo ngisi on peut te faire ça na banque les places de rose là compte na TMB banque mo ya mbongo na biso RDC solo bande ko balandi bo uti ko landa lolenge kani papa za ko pesa biso ba détail ya mayeye asali pas mate révélation ya moke ba la négligence nzamba lobelaka bato na lolenge nyonso
le lengi ya lingeli ya kwa kolobela yo ya zwaki malako les Camerounais sont la carte na mokili soko lingi kosala ngo soko zangi consultant et kozala na kokoso tango ya yebi ke consultant na ye aza moko akela likolo na se aki koluka ye nde consultant wana apesi ye makanisi mais akokaki mpe konéglige yango parce que ndenge mo apesi biso exemple mwana wana ayebisaki ete ngai na banosenga 100 francs opesaka 100 francs po 100 francs eza eloko te eza mbongo eza mone ya mboka na biso mais eza eloko te kosombela yango eloko te soki anégligeaki yango mbele nyonso oyo eboti mbuma te alors ke bana négligence yo moto oza kolanda biso ntango nzambe atali so likambo yeba kososola yango tala yango malamu senga na bonzambe atali biso malamu pamba te soko koti na négligence nga kokweyisa yo po négligence etombolaka te ye biti na ye kaka kokweyisa alors bandeko balandi bino bokolanda biso toyoka lisolo ya 100 francs esalaki nini 100 francs eboti mbuma nini papa tozo lisusu epai na yo kotuna yo eloko nini emotivaki yo po ete oluka nzela wana okele kotuna nzambe atalisa yo lolenge nini okosombela ye lopango parce que okende mpe oke consulite nzambe ngai na aloka te naza na posa nasomba lopango na nga oke mpe kokotela mo mabondeli eloko nini emotivaki yo po osombela kaka nzambe lopango bon eloko emotivaki ngai namonaki ke bambula na bambula tozozala balocataire ofutaka loyer ezali ekomaki kopese alors namonaki fela conscientiser église ntango nake koluka nzambe na église nde nzambe apesinga baorientation ndenge nini nakoki koya kopesa remède na église poso nasala badefi ba $100 bato bakotima so nasenga nasala badefi bango pasi kokimisa bango na pete epo lero wana nakotikala nga moko alors namonaki ke 100 francs eza eloko moko pamba nalakotisa ngo bandimi ata olokoti yango na nzela po eza mbongo eza na valeur te ata na nzela soko omoni yango olokoti yango oye nango biso tokosala tout ekoma 700 francs de façon te na dimanche bapesi oresi ya 700 francs na yo wana ezalaki eloko oyo esimbaki motema nanga makasi oyo emotivaki ngai tokotikala kaka balocataire te mpona kati balocataire vision na yo kozala bloqué na sens ke soki osala activité ya une semaine bola na deuxième activité te papa tikela biso lupango tozoyoka mpe makelele eleki mingi na lupango c'est ça tokosala baveye na biso tokosala banuit de prière tokosala baretraite baveye moto akopekisa biso azali yango eloko etindaki ngai na consulte nzambe po apesa mo orientation solo orientation ya nzambe yango lelo tomoni eboti moma esali à peu près combien des années banda obandi opération wana obanda na mbula nini tikino na mbula nini tobandi opération ya achat parcelle ntango nakoti na bimi na retraite nzambe apesaka na kombo oyo fe tobatiza opération wana génération la source donc moi nous avons la génération la source aza d'office obligé apesaka 100 francs tobatiza na kombo ya génération la source bato bazali kokota kopesa ntango tokomi na 2016 ndenge bible baka la révélation est progressive ekomi 200 francs emataki na 200 bato badéclare te ntango tokomi na 200 francs pesa eloko te donc ezosunga bato bazwaka ngo facilement donc tokomi na 2017 ekomi 500 francs bandimi mpe kaka bandimi bandimi bazala makambo ndenge papa obandi na safra bandeki na safra soko matisi su 500 nga mbongo na nga lipa wana ekomi budget na nga ya lipa na ngai balaki kosinteresse nango à chaque fois tokomi na fin du mois financer fe ya kodanga mbongo ekoti na banque donc baza bapreuve palpable balako vivre événement na ndenge ezokende yango wana ata
soki nzambe apesi kaka orientation tola kosalaka ndenge nzambe alobelaka kata tokomi na 2017 ekomi 500 francs etia nango makelele te nayokananga te moto atia makelele po procédure ezalaki claire soki opesi mbongo batangi kombo bapesi yo resi na yo dernier dimanche ya mois baza kopesa rapport général na mbongo oyo eza na kati ya tembe bazoyeba mbongo na tokomi na autant bazokoma mpe na bakaye ebetisa mabako te kasi tere ezalaka na kani donc likama nzambe ekotikala kaka ya nzambe solo bandeko balandi ndenge tata paster akotalisa biso malekaki mpo na ntina na 100 francs mais tokozonga nano epa na ye parce que ekoma mpe elobeli ya bapaster basali ya nzambe ebele tomoni mingi yango wana efongola bato misu tata paster 100 francs nde eza komema ngabo 100 francs nde toza kolobela mokongo lelo ntango mosusu eza na loboko moko ebombami na 100 francs wana la main cachée ebombami ezobimisaka bandimi bopesaka 100 francs eza na moto moko boye eza na politicien moko boye ayaka na nsima na yo senga bango 100 francs soit déjà me ngai na kofinanse na ngai est-ce que ekoki kosala mokongo te eza bongo te mama loboko eza ke ne moto loboko moko ntango ezotia biso poanga nazotravaille kaka bandimi ba 100 francs ba 200 francs olobi soki na bimi oyebi ndenge tosombaka lupango oyebi moto otyaka biso poa eza songolo ale mbala moko bato bapolitisien moko bango balingaka bongo mbala moko ntango oya bino nyonso na mopepe bolandi na nsima na ye ozomona motuna na ngai baekei loboko wana mama nzambe aza témoin yokosolola na mission nzambe aza témoin na loboko wana eza te loboko na ye loboko eza kaka loboko ya nzambe loboko ya nzambe moto esungi biso tokóma na bamondo tokomi nango loboko kaka ya nzambe kasi soki na kozonga mwa moke nsima tanti loboko ya nzambe ezosala eloko ya liboso ezalaki témoignage ya malamu ngai nazalaki nango vis-à-vis ya lingomba lokola nazalaka sérieux na makambo donc transparence moto esungaki ngai na bafinancier oyo bato bakosala nango travail wana transparence wana yango moto esungaki biso bafidèle bazala na facilité ya kopesaka transparence kaka collaboration na bandimi na ngai tokendeke très bien yango nalingaka te mondimi na ngai azala na problème ngai prospère na zamba ngai pasteur na zamba po basali force ya makambo wana eza bandimi wana basimple donc bazala na occupation makasi te basalaka na moni te basalaka na banki te bato bako batekaka na wenze moko toza nango wenza moselu bazokata bamfungwa na bango bazoteka batomate na bango mafuta mbila bango basali force makala bapilipili bango basali force tosombela nzambe mpango yango nalandaka bango partout ata ozwi likambo na malweka ata ozwi likambo na kinkole ezala ya esengo ezala ya mawa nga nazala na nsima na bango papa ntango mosuku ozalaki na pasi yango olandaka bango po tomona bapaster mosusu atondisi fule mondimi kuta oza na pasi akoyeba te mondimi wana azalaka wapi autaka wapi ata bayeba pese message ke papa nde toza boye mondimi wana aza na esika boye aza na pasi boye oyoka ye te akokende te akondima aya nayoki mais akokoma te ntango mosusu mpo monaki ke oza na moyen te tikala landaka bandimi mpo bango nde bakosunga ngai eza mpona bongo te eza mpona bongo te eza mpona bongo te na makila na ngai eloko wana ezali na communauté mpe nazotravaille ndenge nati mutu nasala betide na kiepse en tout cas kolanda eza na makila soki nalandi bango te eza lokola mwana ndeke te soki mama na ye azoka kolesa ete azotia na esanga bako te mwana ndeke wana akovivre te mopepe makasi akozwa ye akokwea mopepe makasi akozwa ye akokufa donc bandimi nga nazaloka mama asusu efana bakozipa bango eza na ntango ya pasi eza na ntango ya bisembo efana nayeba kozala na bango yango bango bazalaka pelepele na ngai lokola bana mosusu lelo bazosala ngai natia bango na baklasse bazozwa basalaire na kati ya communauté asali classe na ye asali pédagogie asilisi namona eza na tala na ye
tu es na pesi comment va cambier communauté. Là tu as un salaire. Donc on dit nangai ezana sur tous les plans. Donc on a mon souffrir. Moi on montre récemment l'église. À ça là qui malade à 4. L'église doit qui charge wana. Bisoni osonga tata na mwana za contribuer. On ça mon ke papa. Lo biso ke église comité pour na soki na balabala nini wana. Yo ko kaso ko landa bango sunga bango. Asipaki nzamba pesinga bango wana fina landa bango atatu ko be belé ndenge nini. Mais tozo mona ngo papa pasteur belé. Mon dimission aye ya kaka na prière que tant on a basambela ozo lobiko. Moi ko poussa na pemena ye zate parce que il a véhiculé parce que il a boyena boye bazo mo mapeka matombola. Lobi tango ko me belé yo ko tombola ndenge wana te. Non tombola te. Tombola te. Tombola te. Comment na laki véhiculé. Église somila na patricia nonante. Kasi na zo no zwa bango bazana maladi na tuna tie na voiture na ko tika ye abali na tie na voiture akufeli na tie na voiture na donc qualité on les a qualité na maintenant changer te ko changer te na uzana ba bandimi na ngai ko bango to sala force que ngali na bengo no pasteur solo tata pasteur ko changer na été eza lo lenge na ye mo qualité ya bandlandi e basali nzabo ba kulanda biso vraiment il doit connaître ça les mettre au linge quand il a mon salaire en Zambie sur la terre et ça passe parce que Zambie est dans sa famille pour soi nuance n'est que tata pasteur à côté de sa biso le linge quand il est à joindre les canisi tant à joindre les canisi wana à que nous retournons en Zambie ça la nini pour sommer la yelo pango ce qui n'a pas canisi n'a pas connu l'autre pour le pango avant kaka oyena ndaka nzambo yebisi bandima tuka na pasteur pourquoi na za pasteur na lobi na bino dimanche prochain to mois prochain mutu na mutu yaka na $100 na yo na banza ndenga utikoloba mundi mita wazu ya $100 mususu yokata yoka ko $100 simba bote mususu simba ngo na sala ngo ba faire na ngate na sala ngo boina ngaite na kene ko sombela kanza mbelo pam na banza elina ko za passe bandini banga panzana dole toloba ko mwanga mais nzambe ayebi stratégie nini ako sala ndenge ni na benda kabana ya kota ne ba ke bagiste tata pasteur bazwa bango ba yoka kaka o tata simo ki bonga ngana ko yebisa bango soka lobi na bango boye la saka sima ako zo ba remorque soka lobi na bango boye la ngai ba de fer ba remorque. Alors, Simba Nzambe et Amen. Vraiment merci Baladi. Pour raison maman mon kay pas iwa, puis tata pasteur Joami pour la contact c'était bon sommet Nzambe le pan. Et ça malam. Oh tu voyez ça biso aux ana 35e communauté. Bon mon communauté na bino. Et ça on va il y a makamba on les autres que la opération. Il y a chaque accès. Bon, communauté, nous avons un témoignage. Ah bon? Vous allez bien. Bon, déjà, représentant légal à Yébi, nous avons un bureau à Yébi, initiative. Nous avons le roi de comme les gens de Sikamu, de ce que sont les hommes du Pam. Ngai, n'a pas de dossier ni sur autre sont les hommes du Pam. N'a pas de mettre un représentant légal. Représentant légal, mon colorant n'a pas sa main là. On a le bilan dans la malène, mais son nom a été Bayokate. Nous ne pouvons pas la TV, pas comme Yoka. Nous allons la camarade. On l'a mis dans la TV. Ah, t'as passé. C'est Bayoki. Le problème est ça. Le problème est ça. Nous avons un bureau. Bango, Bayebi déjà, Makambo, toujours ça. Bayebi. Nous avons l'air, mon Mikanda, na boutique là-bas. Mikanda, Oyo, de sommer le Bango, Yango. Solo, Baladi. Oui, tu as passé une autre communauté peut bayebi. Donc, les camarades, ils ont monté parce que nous avons bien à côté de Katinaye, pour les lots, mon sala et mon nana. Oh, et puis sur les autres, on l'a dit, ça na TV. Et ça, les camarades,
yena nzambe na ye nzambe atalisi ye solo bandeko balandi bomoni depuis yanga na simbi bomoni yango botala moti mpo na sécurité ya solo na entreprise na yo mpo na sécurité ya solo na ndako na yo ozala sécurisé mpo na sécurité ya solo na babien na yo bomoni yango EPS sécurité ya solo na kati ya Congo RDC mpo bosepela na mosala yango EPS luka ye EPS mpo bosepela na mosala na bino asécurize bino malamu malamu bandeko balandi tozongi epa ya tata pasteur okei opesi mikanda epai ya communauté eloko nini bakosala mpona kosauvegarde yango lobilobi ekoma te o mikanda wana ebunga o lupango wana ezalaka ya communauté te ezalaka ya ye moko to lupango wana ezalaka ya boye na boye makambo yaka eloko nini osalaka mpona kosauvegarde mamikanda wana nga moko papa pasteur naza chargé ya patrimoine babien nyonso ya communauté ezala kiti ezala serke ezala dru na registraka yango toza na badossier ya chaque église na bureau na biso na salon na siège na biso na salon toza na badossier wana nyonso oyo nyonso eza pasteur ajuli na nzela ya communauté patrimoine donc biloko wana nyonso ngamnagéraka na toyaka nango topesi na représentant légal apesaka place communautéaka tata pasteur lupango esombami tosepeli nzambe atie loboko ndenge ezalaki vision na ye ntango bino bosombi lupango makambo so eyaka nsima esuki ka wana bosombi ka nzambe lupango esuki wana non tosuki wana te fo totonga sikoyo bokozongela suka ba 100 francs bozongela kopesa ba 100 francs to ndenge nini na biso des églises likambo oyo esuki awa etosombi lupango nasuka nango mama nabosanaki nayebisa yo nafungolaki compte fidélité compte fidélité na kati église bato baza fidèle kobana $10 te na $50 chaque mois bapesaka génération ya source ezalaki eloko mosusu ya ba 100 francs efungwama mpe ekotaki tina bafamille c'est ça tofungolaki na suka tofungolaki compte fidélité tolukaki na 100 personnes oya kopesa $5 $10 $50 chaque mois tu dois recevoir et puis na banque chaque mois nous versons comme bon solo bandeko balandi ozolanda tata pasteur ndenge akoyebisa biso basombeli nzambe lopango eluki kotonga eluki makambo ebele maike po bango baza nango bosenga yo moto ozolanda biso soki likambo etuti yo osepeli tata pasteur okopesa bango nimero bakobengela yo balukeli yo mpo babangisa maboko pamba te eza na bana nzambe ebele bana nzambe mingi oyo bakotaka likambo nzambe parceke bayebi eza lipamboli ntango mosusu omona bakosepela bapesa mwa maboko olobi nini batata na eteni etikali po totokela nzambe lupango vision ezali tosi tosombi eza lupango vision eza monene na se kozala église na premier niveau tokotala ndenge nzambe architecte déjà bani kosala déjà wana na se église deuxième niveau tokotia centre nasalisaki bana nyonso bazosala bascience infirmière na église déjà centre médical moko ezoya centre médical ezoya nazwaki lokola debo nazwaki debo mbenza nazwaki dais nazwaki wamba donc bana nyonso baza 5 il faut tosala centre médical ekozalaka na kati ya ndako wana nake plus loin école tokosala école na kati ya temple donc nakosala eloko moko ya 3 niveaux
yom toujours landangai ce que nous avons simbi à cœur ndenge mukanda nzambe zo ba jette ton pain dans la surface des eaux avec les temps tu la retrouveras ce que nous avons touché à simbi au pambola église à la source de vie vous êtes les bienvenus numéro nangai 089 96 78 77 3 089 96 78 77 3 ba penser à kitoko ezana mutu oyo peuple nzambe oyo asungi biso poto somela nzambe lupango akuzala très béni na yebisa bango biso église ntango tozosomela nzambe lupango yo pe lobi okoma kolo lupango bango nyonso abisaki bango dimanche éclaté bango na yebisi bango bokokoma bakolo lupango lokola tosacrifie bambongo na biso tosombeli nzambe lupango en retour nzambe alalaka na ngoma mutu te akufuta yo ata yo komi tozala libanda moko ozolanda ngai soko ocontribue na likambo ya parcelle ya kotongela nzambe ndako mpo totikela nzambe adresse nzambe azalaki locataire azalaki koservie te bato bakouta asali voyage boza wapi oyo tozanaki mbongo boza wapi oyo tokomi na kuli pourkui nzambe oyo toza kondimela nzambe makambo minene ifa azala locataire yango navandisaka église na non nzambe akozala so locataire te ifa azwa esika na ye fixe oyo ye moko nzambe akomimonisa solo na kati na église boza na activité moko te oyo eza ke koforme bato to nini ezalaka te naza na babiloko mibale ya œuvre sociale lokola toza na coupe couture totia bamonta moko par jour 1000 francs pour mwana yekola par jour 1000 francs toza na esthétique par jour 1000 francs kala te awa tozobanda maleo oyo babengaka service traiteur tozobanda kokala te na église wana donc na kati ya baœuvre sociale tozali namonaki bana bajeune fille na bumbu bazosala eloko te toyelaki bamashine eyaki bazoyekola première promotion basi basilisaki bazwaki badiplôme na bango sikoyo toza na deuxième promotion oyo bakobanda bateste na bango na février awa esthétique mpe ese ebandaki baprofesseur bazali bamadame bazali bamadame liboso tobengaka ye madame aline aza molongani na ngai mwasi na ngai ye moto azali madame technicienne ya liboso oyo aza koforme bana na 1000 francs yebisa baboti parce que bazovandisa bana na bandako bayebi te mosala nyonso eza na ntina nzoba nde mosala koyekola mosala ya 1000 francs oyo kofutela no bafrais ebele te okuna basengaka baautant de dollars kuna 1000 francs yebisa baboti bakola biso toza na église eza la source de vie toza na kimbongo na kuilusa esete commune bumbu référence eshaba asosa toza na couture biso c'est moins cher kasi esalaka kitoko sans patron esalaka kitoko mwana aya na 1000 francs aya kaka na 1000 francs akoyeba mosala malamu akutana na pasteur Aline ye nde moto azali coordinatrice ya mosala wana ya coupe couture aza na élève na ye oyo aza diplômé na biso asilisaki na centre toza na shekina wamba bazotravaille bango mibale na esthétique toza na mama mwana biso joli pembe ye mpe aza technicienne azolakisa mpona kosala suki soki oyekala na 1000 francs bina file oyekoli na yo 9 mois auquel stage osilisi otu papier bina file soki oyekala na 1000 francs baboti bolandi vraiment tokokenda suka ya kotoshitela émission na biso tata pasteur liloba nini oza nango mpona koyebisa bandimi na yo ya source de vie oyo basomeli nzambe lopango mpe basala makasi na kotonga susu kotongela ye susu bandimi na ngai bandimi ya nzambe nabondelaka mikolo nyonso butu na moi nzambe apambolelanga bango
nasala déclaration moko na bandimi na ngai minimum 100 ans soki bakoki basimbi nzete te liwe kozwa bango te ifi bawumela bamona bisengo ya motu oyo asinvestir vi na ye mobimba na kosombela nzambe lupango bazala très bien nzambe apesa bango longue vie apesa bango prospérité bagrâce ya nzambe bacontener bagrâce ya nzambe ezala likolo na bango ata omekia na butu okozwa ye te po ye asala alliance na nzambe. Solo merci tata pasteur bandimi boyoki abi asambelaka bino nzambe abatela bino parce que boza na alliance na nzambe alors botelemaka esika botelemeli linga nzambe na yo salela nzambe na yo litomba na yo yango nde kozwa lifuti na yo ya bomoi ya seko na seko. Merci na bayebanso balandi biso, merci na nsima ya kamera kuna bandeko balandi pardon nalingi bino mingi boyebi yango nanga bosala bino oh mama Marlène, maman Touzolobate, maman 4G Aïssa, oh maman Bijou, maman directrice, maman secrétaire. Na Katia ou donc bombé parce que partout au Kenya, on écoute Bazali, papa mère Bazali, comment vous êtes Minga. Merci Minga, je sur ma caméra. Et si je ne pas grâce, c'est bon, on a un montage, je ne vais pas Malam, papa Claudie Azali, papa Bouraï, merci, Namolonga Linanga, papa Lima Benza. Bye, Naligibino Mingi, ciao. Canal Congo TV.